nani okamata bakongolais en otage. Ewa bato, etikala bato, Manakini, Tolongi, tout ça. Dégage.
les faire, ils suivent, hein, même s'il y a un peu de mouvement par-ci. Balandi ya Radio TV Bosembo mbote mingi esika bozwami. Bandeko toye lisusu na émission na biso etokutanaka mokolo ya dimanche miso lomingo oyo tokutanaka po tosolola maye ekoleka na mboka na biso likamo ekota na mboka na biso oyo tokokoloba mwana ya Kongo moko te akoki koloba ke ye mpenza ayebi oyo eza koleka na mboka na biso te. Yambo te tobanda émission na biso tondi mingi topesi mbote na moto ya yambo papa na biso Honoré Ngbanda esika azwami totondi baepanso bapatriote résistant baepanso bakolanda émission eye en direct na Radio TV Bosembo pe bandeko mosusu bakolanda na nzela ya Facebook ya télévision radio télévision Bosembo totondi lisusu baebanso bakosala na front ya média oyo nyonso oyo bakosala mpona libération ya mboka bakorele bakosala misala minene oyo eza au profit ya bana mboka bazala conscientiser mobiliser nyonso totondi bango tonika piko na mosala na biso pe mingi mpenza bajournaliste ya Radio TV Bosembo tokei epai ya mama na biso Moseka tokei epai ya papa na biso Jerry pe naye kosema mpenza mingi na noko ntongo etani oyo azali pe lisusu technicien na engunduka eye bandeko sika nake mpenza kopesa mbote na baye to kosala émission esika bazwami boyoka bango pe boyebaki ya solo bazali elongo na ngai na sika nakanisi papa na biso dokabi nanu ase joindre na biso te papa na biso lokobote esika ozwami mbote mingi. Mbote mingi mama Kati, mbote mingi papa Mbelo, mbote mingi pe bandeko nyonso batondi na kolanda biso na émission na biso ya lelo oyo toyaka tokabola makanisi pona makambo mingi oyo malekaka na Congo. Ce ne sont que les on dit, ce ne sont que les illusions parce que réalité eza mosusu. Il faut moi na nyonso ya Congo akoto la réalité pona ayeba o matisa mongongo ya papa nanga. Il faut moi na nyonso ya Congo atombola mongongo akotola makambo ezoleka na Congo pona tolonga etumba oyo ezo concerné Congolais nyonso oyo akoboya to oyo akozala na libanda ayebaka ke sort na ye Congolais bakodeside yango le moment venu parce que toko longa. Merci maman, natiki maloba na mesa. Merci papa nanga lokobot bitumba oyo eza ko concerner mwana ya Congo nyonso ezali te oh mais ye kuna mais pourquoi aza ko traîner ti lelo ya aza ko libérer te. C'est comme si otindaka Congolais moko mission asalela yo moto moko atindaka moto moko mission te ya ko libérer mboka. Congo eza ya biso nyonso pe eza kosenga na biso nyonso bana ya mboka totia lokoni po moto epela biso nyonso tosengage na oyo ekoleka na mboka na biso. Papa na biso Mbelo mbote esika ozwami. Mbote mama Kati, mbote ndeko lokobot. En tout cas, nasepeli lisusu mingi lelo kozala na bino malgré le fait que bato bakoloba bino kaka koloba biso bi tokotika pe koloba te tokotika pe kokoma te parce que makambo oyo soki ezalaka koloba te soki ezalaka kokoma te nde banyangala kata oyo ezobengaka bango banyangala kata peuple moko ya babarbare ya barwandais oyo
te basi ba occupa biso complètement. Yango wana biso tokotika te, toko continuer kaka koloba. Na pesi mbote na ba résistance nyonso na ba ndeko nyonso oyo baza na biso na résistance bazala distrait te. Ba makambo baza ko distrait bango lobilo oh boy bazala ka focus na bitumbo tozobunda mpona libération ya mboka. Na sima ya ba résistant nyonso na sima kulutu na biso oyo abandaki kobeta mbela depuis kala, depuis 2001 depuis même kala bato baza koyoka te, bato baza koyoka te. Sikoyo nde babia Congolais, donc il a fallu plus de 20 ans pour fungola miso. Mama kati bandeli nanga mo muke yangwana na zonzo Rwanda. Merci mingi papa na biso mbelo bato bakobosa na force ya parole. Bato baza kobosa nango facilement. Lelo yo même moto wana oyo aza koloba me ndenge nini lelo ndenge nini kaka koloba grâce na koloba wana yango mpe esaliki ye ayeba oyo ezoleka na mboka. Moni bato ebele bazalaka na confusion na biloko oyo. Papa Ngbanda lere ye atelemisi bana ya mboka oyo amonaki ke ya solo ya yebi oyo nyonso ekoleka kasi mpona kolibere mboka esengeli na bandeko ne parce que ayebi force ya peuple, ayebi ke biso nyonso lisanga so tolobi lisanga eza idéal mais ekoki kosalama te ke biso nyonso tosangana eza likambo ya minorité agissante. Ye mpenza ayebaki ke asengeli kolamusa biso e na ntango biso nyonso toyebi makambo ekoleka na mboka na biso eza na armée moko ekoki kosala face na peuple te. Peuple wana kokoma na conscience tokolongaka etumba mpe tokorenverse bango nyonso. Ce n'est pas parce que ye alamusi biso tokomi boye biso sikoyo tolobaka susu tozozela kaka ye mpe nde alibere biso. Non, yo bayebisi yo vérité, oyebi ndenge makambo ekomi. Mpona kolibere mboka eza likambo ya mutu moko te. Mpona kolibere mboka même 10 personnes moko bomoni ke bokoki osala eloko, bomoni ke bokoki kosala eloko, osala eloko. Bato babosana même ndenge eleki na Mali bamoni boye le peuple wana azalaki kobima boye fo bayebaka eza na mosala monene esalemaki. Bato bamona kaka peuple azobima mosala nini ezalaki na se oyo ya butiti bakomi wana. Donc ezaka na misala minene esalemaka mpe toyebake libération ya mboka oyo nyonso amoni ke ye akokuka libere mboka mpe biso nyonso tokosepela parce que eloko tokoluka ezali nde yango mboka na biso ezala libere. Soki lelo papa Lokobota libere yango mpona nini tosepela te, lelo papa Ngwanda mpona nini tosepela te. Mais oyo bazoyaka na babiloko atoke na banégociation baza bato bakosala sujet ya bangunda nde tolobaka mawa na peuple na biso oyo mikolo nyonso bapoliticien baza na erreur mboka ya baslogan mboka ya barécréation. Voilà bandeko na bapoint na biso eza retenu lelo tokosolola oyo etali urgent pourquoi les Rwandais en veulent-ils au docteur Mukwege. Voilà tokosolola place wana parce que bango na ubwenge bango baza baningi vérité yebana te, surtout penza que likambo ya génocide so bomeki kondima génocide na Congo il faut boluka auteur ya génocide. Massacre na Congo il faut boluka auteur ya massacre. Yango wana Tshilombo aza wana na compte na bango mpona kofinaka babiloko nyonso mpona kobomaka ekende na sens que responsabilité ya bamassacre ya babiloko eza nde bana ya mboka eza barwandais te. Azali wana mingi mpona abomba bango. Voilà oyo esalemi le secret de l'acharnement du Rwandais sur le docteur Denis Mukwege. Wana toza kokobala bapoint na biso ya moko mwa lelo. Albert Yuma dénonce une vague d'interpellation d'entrepreneurs. Les balobaka état de droit et kamouisaka parce qu'Albert Yuma
aza parmi bato bakoyiba na nsima na ye okokuta Dan Getler, okokuta bakanambe, okokuta bakagame, bango nyonso alobi aza dénoncer une vague d'interpellation d'entrepreneurs, mais au profit ya nani, parce que ye depuis azawana azalaka mpona baintérêt ya mboka te. Le budget RDC, le budget trimestriel de la présidence consommé en un mois. Et mbongo yango plus balobaki que eza 17 millions eza consommé na un mois, mais toyebake bato bana pouvoir baza baconsommateur, bake wana mpona baconsomaka, bake wana mpo balia mbongo, bake kuna mpona intérêt ya mboka te, mais ezali mafia, batiami wana na ndenge ya mafia. E toyebi o babengaka mafia, esika mafia ezali état de droit ezalaka te. L'importance ya dialogue préconisé par Lamuka wana tokosola na nyonso na ndenge bato ya Lamuka ki Lamuka ba mozito bakota na mboka, encore bato bako faire partie ya bato bako boma mboka, na kasi bato bayebi oyo mozito asala na mboka wana. L'air azaki premier ministre massacre pe zalaki atikala ekostope yango te, mais nde ye pe na katika ya entreprise machiavélique wana ye pe ayiba na ndenge ya kosakana te. Okomona pe nsima fayulu okomona okokuta barubero bazana, okoremake ke je kosalema na bapoliticien ezali kaka kobinisaka peuple ndenge ezalaki na Tshisekedi. Sikoyo il faut moto mosusu a remplacer oyo aza na popularité a joué pe rôle oyo ezalaki na Tatu Tshisekedi mpona olalisaka peuple wana pongi. Voilà na ntango tokosolola bapoint moto mpa koki kosala sortie mpona koillustre babiloko mosusu kaka ndenge tosalaka. Papa na nga tokei d'abord na point oyo ya urgent. Pourquoi les Rwandais en veulent-ils au Dr Mukwege? Voilà peut-être ezali article chamaki na Œil du Patriote à Pareco. Et puis le secret de l'acharnement du Rwanda sur le docteur Denis Mukwege. Voilà peut-être mingi et joamaki côté à Beni Lubero. Toena masolo awa. Toyebi que ba Rwandais ba spécialiste ya ubwenge ndenge baza koboma na Congo baosala na Congo mpona bango balingi makelele ezala te, silence on tue. Alors toyebi bango na politique ya il faut bango babimaka ba victime, baboma bino bango babima ba victime. Et nyonso wana au fait ezali na mafia oyo bakosala côté économique koyiba ba minéraux na kasi dernièrement ezaki na 2 camions à citerne bimaki na est mboka na biso kuna na Grand Kivu, croyant que ezalaki na carburant ou bien ezalaki na eloko na kati nzoka nde eza na ba minéraux ndenge Kagame azobimisa biloko mosusu wana na commerce munene oyo eza kosalema na Rwanda na ba occidentaux mpona ba minéraux ya mboka na biso, pe na nzela yango bakoboma bakoremplace mpona mingi mpenza bazwa ba espace emema bango na nyonso wana na balkanisation. Alors nakobomba babiloko mingi e Dr Mukwege ndenge alobaki mpona tuerie mingi elekaki so na kipupu na kasi soki na alobi malamu te, e na langage ne alobi bato oyo bakoboma kaka bato oyo wana o baza na rapport mapping kaka bato basaki batuerie wana bango nde bakosala oyo lelo. Voilà esiki ezali eloko mpenza ndenge ezali. Alors esalemi ke ti lelo nde na osolola boye batena oyo babenga ba chuchu power baza ya koningana na eloko oyo ya Mukwege pe mpona bango ezaki basilana na ye. Mais eza mpe na dossier moko soki ya 23 ou bien 46
l'organisation des droits de l'homme eza derrière Mukwege pour na ko dénoncer pour na koloba ko créer pour na sécurité ne na makambo oyo. Alors papa Lokobot olobi nini tokoti na émission na biso. Merci maman ya kopesa nga maloba. Mais nga nazoko na se na ebite so ba Comment les gens na se ama tsama volume. Mais la ebite soki volume yango ya ndenge nini mais apparemment eza na suka volume ici. Est-ce que bokinga malamu c'est sûr? Bon, c'est quoi oui. OK. Merci papa Mbele. Boyebi mama Barwande baza na eloko moko ya munene oyo etikala héritage na bango. Malheureusement bato oyo tokanisaki ya bato solo, c'est-à-dire communauté internationale, bazali kotika bango taka kopesa bango taka ba continuer nango mensonge. C'est même passé le bac. Le docteur Mukwege très bien lelo a Monique et Tondi et l'équipe moto a dénoncé, ce qui est une bonne chose. Le docteur Mukwege, il ne faut pas s'arrêter là. Parce qu'il va déjà a joué rôle dans la société congolaise, a joué pleinement son rôle. N'est-il pas mieux que préserver ma vie? N'est-il pas mieux que préserver la bande de Bassi que dénoncer? Alors maintenant, à ça la bande de Bassi, oyoye a réparaka, termona na digamo mingité, oyoye a soignaka, à ça l'ango du soutien. Nous sommes tout à fait d'accord na yeke na ko soutenir à ça. Congolais mon côté à Kokilelo, à la docteur Mukwege Musapi, ceux qui azando qui a Congoté. Comme docteur Mukwege, baza ebele oyo bakoki ko dénoncer. Bazo sala ngote pour nani. Bazo sala ngote parce que bazali ba poltron ou bazali ba vendu. Docteur Mukwege Salengo, biso ba résistant, il faut to tchaye maboko, il faut to empêcher ba sala mabe. S'entretuer et comment fonds de commerce. Biso lelo, tout ça a au moins 12 millions. To banga mototé. Total la kaka. Biso moko ba congolais to lobake. Nous sommes autant des hommes que ba oyo. Oyo nyo so bazo ko vociférer. Oyo bazo ko benga communauté internationale. Mabe oyo la biso soki baza na kati to ko dénoncer bango. On va dire dénoncer parce que bazana avantage to bazana ba le comment que on empêcher bango et tali bisoté biso to continuer ko dénoncer et to continuer ko dénoncer kakate mais il faut to doit ba meko to arrêter yango ndenge docteur Mukwege Sali et bon azana soutien nanga totalement mais la ligne de ba docteur Mukwege et belé baya va dénoncer oyo loko biso na parekoto dénoncer depuis le lot presque 20 ans. Merci maman, la tiki maloba na mesa. Papa Mbelo. Oui. Papa Mbelo, la tiki maloba na mesa. OK, merci beaucoup. Bon, maman Kati, likambo ya docteur Mukwege Barwandais bazali peuple moko barbare bayebi ke soki ye alobi lokola azali donc mutu moko oyo opinion internationale baza kolanda ye baza koyoka ye yango wana ye soki alobi bato oyo la plupart ya bato basupportaka barwandais bakomi koyebisa mpe barwandais
Abi bino ndenge nini bozo ko continuer. J'ai dit certains. Bazo bino ndenge nini bozo lo baki bazo bonga bino orchestre. Bato bobimbi na kipupu. Bozo le ko s'expliquer. Alors dans l'entretemps Maman Kati nga azomona je moko vicieux eza koleka wana. Balobi docteur Mukwege. Bazo menacé docteur Mukwege. Boyoka oyo ngai nazwaki ba renseignement nga nazwaki leo na Tongo. Leo na Tongo réunion moko salamaki. Donc dans la nuit du 22 au 23 août, réunion moko salamaki na ndako to na bureau privé ya Janet Kapi. Basalaki réunion moko bato kaka ba tuti o bazaka na Kinshasa parce que bamoni ke requête ya Ruberwa eza kosimba te eza oleka te. Bamoni ke na bitumba penza eloko moko eza bloqué wana bazo kokango te parce que quelle que soit la situation bande kuna biso o baza na zamba kuna o to binga bango ba patriote mai baza ko bunda baza ko s'intercaler. Alors bango ba moni ke loko ndenge le kinde wana ba yebisi bango bo bandaka ko boma ndenge wana ba population civile ndenge wana pour que bo bangisa bango parce que soki bino botiki biso pe awa tokotika kosuporte bitu MONUSCO ndi mutu akamataka bango akenda kotika bango na bisika oyo bato wana baza bato na biso baza na protection te bake batiki bango wana o babanda koboma bango. Alors basali ndenge nini réunion esalamaki lelo na butu donc toloba oui na butu ya lelo ti na tonga ya lelo. Entre temps réunion mosusu ekosalama le 26 wapi na Belgique bato bapesi bango ndingisa basala réunion wana mpona makambo ya nini histoire na bango ya batuti au Congo. Quelle histoire baza nango à part histoire oyo bayaka lokwa baimmigré histoire nini baza nango. Alors komona wana nakanisi naosala bango publicité te nakoloba okomona bato lokwa ba Jean Munyapenda Jean-Marie soki Jean Munyapenda oyo bomoni ke boyebi ke azalaki parmi bato oyo na groupe ya bato bakendaki koenterre des femmes congolaises vivantes na Kasika Mwenga na Kamituga. Okomona bango bazali wana baza na bato mosusu oyo kolabo na bango Basile Diatezwa na kanisi bato bavandi na Belgique bayebi ye bazali kolabo penza na bato wana. Alors basali ba réunion wana mibale po ete bakoka bamusuku tu balobi o makambo ya docteur Mukwege il exagère tout ça. Yango wana nzolo baboy. Docteur Mukwege il faut atanga bakombo. Atanga bakombo puisque ayebi bango. Pourquoi akotika la kaka dans les lignes atanga bakombo. Ce sont des Rwandais qui nous tuent. Ils sont Rwandais, banani yango bazakuna. Pour ce que le biba Ougandais, bon, ba Ougandais bango basilaki bazali mingi concentré na nord ya province orientale kuna bazo boma batu na nini na Bunia na Aru na Dungu badingi la côté kuna. Mais ba troupe ezali na nord Kivu na sud Kivu. Ce sont des Rwandais. Il faut tanga bango bakombo. Yango na Mama Kati ezape na eloko moko il faut ye azala concret alobelango. Et puis rapport mapping aux Nations Unies, rapport mapping
esali nini? Hein? Pourquoi les Nations Unies ont appliqué le rapport en côté? Puisque babinisi que le Conseil de sécurité, il faut avoir ma disposition. Or que tu as découvert que le Conseil de sécurité, bango peut baser en cas de J1 puisque MONUSCO ils a dit émanation Conseil de sécurité. MONUSCO comment vous participez dans le génocide du peuple congolais. Donc pour Nangai, on a considéré que MONUSCO comme une armée de mercenaires. Merci Maman Kati, nous sommes si malheureux. La keika na oyo lobi Maman Kati Bolumbi. Tantôt là, on fait cette image à Mali. On dit que nous avons pembeni à Mali, et nous avons Mali mingi, oyo, nous avons Bango. Tout un peuple, dans une situation où ils ont les Kalelo, c'est-à-dire prise de pouvoir et armée. Parce qu'effectivement, il y a eu du désordre. Et dans le désordre, on va même remettre ordre. Quel que soit l'ordre Makotia, ben, il y a eu du désordre. La Mali, il y a eu des images qui ont circulé. Et la parenthèse, où on voit la France, donc on pèse la arme, la terroriste. Les lots armés et le pouvoir parce que Bango n'a pas toison au coup famille. Bon, le Conseil de sécurité, il faut biso africain, toye baké. Cette histoire de Conseil de sécurité, ça ne nous regarde pas. D'ailleurs, on en voit tout le chapitre. Et si quand on vandi, vous en avez représenté, tout soit représenté, là on dit le Rwanda. Et si nous aujourd'hui en Afrique décidons de quitter même ONU, donc on souffrir certes, mais on va quitter parce que on peut pas souffrir. Il faut que comme la logique wana que nous ne gagnons rien, alors rien en restant dans l'ONU, la configuration ONU Oazanangolelo. La configuration Oazanangolelo, nous avons sous-homme. Il faut tout et le Rwanda l'a pris dans l'esprit. Tant que tu as un côté, tu as la biloko net ba MONUSCO, oyo eza inutile. Inutile. À part que tu sabana na biso basa mike na bamboka, tu ne gagner rien. Il faut te réfléchir dans ma casse. Merci maman, et puis nalingi na trapeni noana. Mama Kati, na nyango akende kuloba tango na tozo benga na MONUSCO na Beni. Politicien in Congolo bakende okuta na mama soki madame Zengudi pour baloba calmer batu ote MONUSCO etika. Hein? Si ezali ka ba muzito. Ozomona. Na Angola partout, Angola et beta avion moko ya ONU. Rocket avion kwea. Tichiko balapa. Bakoche chuma kolokuna te. Je me réserve pour na nini na koyebisa nini après. Donc voilà, makambo oyo MONUSCO azali considéré pour Nangai, c'est une armée de mercenaires. Une armée de mercenaires basaka nini ba bomaka bango. Merci Makati na zomsi malo. Merci. Na makambo oyo tolobi po na mboka na biso, tolobi pe po na Afrique mbala moko. Na ebité vraiment biso na Afrique awa conscience toza nango so totali ba pays africains ba indépendance na bango plus tozui 59 ti tokoma na ba 60 kuna. Est-ce que depuis tango wana ti lelo yo peuple africain a cause à conscienter? Hein? 70 ans, 60 ans, donc batu bakoki kozala conscient te, bakoki ko raisonner kaka na ndenga bana mike. Ba o nyonso yo na 60 ans oyo ya ba indépendance de système en Afrique, il faut France, il faut ba Amérique, ba onde ba tiaka ba président d'Afrique.
mais eza eloko okamwa eza eloko okamwa yango rapport de force ekosalema ndenge nini so toza conscient te so olandi bakwame nkrumah na bapériode na bango baloba clairement surtout en Afrique noire so bolingi bodémarrer regardez c'est d'abord le Congo le Zaïre yango nde eza na clé ya nyonso mais soki Afrique yango ezalaka Afrique moko consciente balingi batenir compte na belema wana hein? Ça retenir compte de l'eau et puis pe biso moko na kati ya mboka ngai nazoloba ke même développement ya Afrique wana balobi Congo eza na clé eza na responsabilité ya ba politiciens congolais alingi Congo te alingi yango ata moke te ONU akoki ko s'accuser te que yende mutu asali nyonso ke mboka na biso ki eza en occupation ndenge olobi armée ya ba mercenaires oyo eza MONUSCO bongo ONU wana akende kondima rapport mapping oh mais comment akende ko s'excuser à s'accuser lisusu na rapport mapping atiango na mesa na tango ye mutu azosala ke Congo ezala toujours à genoux mais si bango te bakomandaki rapport yango mais akoki kosala yango te esalemaka na excuse bato mosusu bazalaka éveillé bazalaka contre biloko wana nde basalaka barapport wana bandimaka yango eke efandi boye ale eza sikoyo na bamosusu parce que ONU ndenge aza kofonctionne na ndenge ke moto oyo aye mpo asimba dossier ya Congo fo basala nyonso basotie na mosala ndenge bazosala wana mama kati bolimbisi moke bango te bakomandaki rapport wana ntango rapport wana bakomandaka epa ya banani epa ba grand professeur ba historien de personnalités indépendantes des Nations Unies bafuti bango bambongo makambo nyonso tu bapesi ntango bango basilisi baye koremettre rapport oyo bino bosengaki yango oyo ekoma mpona koaplike o te tokotuna nano avi ya Rwanda ozomona pe botuna avi ya Rwanda iyali meme bato oyo bakilei kodefendre rapport wana na place ya barwandais moto lokola Mende moto lokola Lambert Mende akena koloba o rapport wana eza na balokuta mingi ezali boye te ce n'est pas un génocide mais le rapport il reste eza wana sikoyo conseil de sécurité bazali na 5 membres permanents France contre biso nani Grande-Bretagne contre biso les États-Unis contre biso la Russie contre biso la Chine contre biso yolo basiko makati nazo mshelo mala lelo oyo bato nyonso babimi na crise oyo ya pandémie oyo baékonomie na bango eza na problème mboka nini oyo akolinga te ye économie nezonga à partir ya baminere ya Congo c'est-à-dire kondima Congo ezala responsable c'est kondima yo oprofite na minere ya Congo te bapays nyonso ya conseil ya nation ya conseil ya sécurité wana mais bango nyonso bana besoin ya minere ya Congo pona ba remonter ba pente wana économie oyo esami na pandémie donc biso bana ya Congo toyebaka ke bato oyo pe baza na bonne foi bazali oyo bazomona rapport mapping ndenge esalema boye te bazali kasi bato yango bazozwa pe pression de toutes parts mais il faut eloko ezozonga na ndenge na biso bana Congo une fois biso toningani makasi badossier na pe ningani soki biso toningani te tokanisa biloko babiloko moko ekouta na likolo na conseil de sécurité bango mo batala dossier ya Congo te bango bakotala yango à partir ya comportement ya biso bakolomboka soki biso comportement na biso eza ya kolala pongi alors kuna pe kolala pongi mpona baintérêt na bango d'ailleurs bango baosepela nde comportement na biso eza kolala pongi pourquoi bazobengisa bamende bokende koloba contre yango mais n'est-ce pas mpona kofaire taire nyonso donc
biso ka bana ya Congo toyebaka ke nyonso ekosalema parti ya bacomportement na biso tosi toyebi makambo eleka na mboka na biso tozobouge te na sens oyo biso nyonso tokolinga nanu esalemi te e bato wana mpe ezosala bango kitoko na oyo ezosala conseil de sécurité aussi longtemps que peuple congolais akozalaka biso bana ya Congo tokozalaka kaka boye bango bakosoutenaka kaka Kagame parce que Kagame asala faire na bango bango bakosoutenaka Kanambe parce que Kanambe asala faire na bango atale ba américain mpona kochanger ba contrat minier bazolo bon par rapport na bango est-ce que baboyi Kanambe na Congo baboyi Kanambe ta problème na bango ezali bo revoir ba contrat na biso bana Kanambe aozala na problème na ba américain ka pona problème ya contrat wana mais ce n'est pas parce que ozoboma congolais américain et ba gouvernement na bango ba lobby ba mona mabe te mais kaka nde nalobaki ke batamite mamalamu mpe bazali kasi batamite mamalamu wana mpo basala intervention na bango il faut s'accorder na comportement moko ya bacongolais ke bato batelema aussi longtemps que biso tozotelema te toza kopesa mpe passe malamu esika ya bato baza mpona biso te baningana bato baza pour biso bazali oyo bazali mais bafani bazozela biso donc biso nde mutu so tosali bango baramase oyo biso tokosala mais aussi longtemps que tozaka na bapoliticien congolais oyo baza kobinisaka bana mboka chose que je n'arrive pas à comprendre jusqu'aujourd'hui que ti lelo oyo ti tokokoma na zizoyeba te soki kosenga biso même ti 2023 yango ti 2030 oyo peuple congolais aza komona un fayulu un mozito baza koke libéré na pasi aza nango babemba ba Moïse Katumbi baoke libéré bango eza kodépasser moni namoni moko boye na Facebook il se dit résistant a commis na njili ezaki bato ebele bafayulu bakartone bango na bamuzito alors eza kosenga vraiment que bangwanda rejoindre bato wana nakomeli eki discrétion c'est un collabo moto akomi nayebi te so botangaki un certain Fanjol soki Fanjol moko boye na Facebook okoma biloko ya boye c'est un collabo parce que oyebi doctrine ya résistance oyebi démarche ya résistance pe oyebi ke bafayulu baza koprone mpona baélection alors papa Mwanda se joindre na bafayulu mpona élection est-ce que garçon na osa mosala te akoboma résistance donc na résistance oyo il faut mo photokoma toko mo bato nga nakanisi na émission na nga na Facebook nalingi na bano désigner bato oyo na Facebook alobeli oyo mobe na ye natangi kombo ne na eloko ne nalobi oyo aza motu na biso te mama kati na kati yo te c'est Patrick Efonja ye Patrick Efonja abandaka ye muta abandaka makambo oyo ya fédéralisme depuis tolakisa ke azane kaka bolole makelela pamba atiki aye moto alobaka mikoleleki eumeli te Jean-Pierre Bemba bimisi bato et après yete lelo alobake aza moto oyo tokolingi kolekisa heure na yo banda koyoka kaye kotanga kaye na ba post na ya Facebook okomona ke ozokolobela ntaba akoyoka na ete lelo alobi A lobi alobi B ayebi ye moko kintaba na ye ndenge ezosala aza ntaba akotikala ntaba et malheureusement bapedant neti bango balingaka toujours kokoma ba érudit alors que baza kaka na niveau ya C
est-ce qu'il y a ce qu'on appelle résistance? Il n'y a pas longtemps dans la qui est avec Koloba, nous sommes occupés politiquement. Dans tout nier, ça veut dire quoi? Il y a des explications. Okay? C'est un problème politique. Et qu'on a yo, na moni que l'amour, na solatan tabakeyo. Ceux qui besoin la lettre, tout l'extérieur, pamba, alors que tout le monde pas c'est commis. Peuple a éduqué, même Faïlou, c'est une grande distraction, une vraie distraction de mauvais augure. Merci maman, la tigma de la messe. Oui, maman Katina, il y a quand même un komoko. Même tant que balobakao, voilà, bonaboyo. Yo, oza kolobake bato, bakoko osuga biso bazali. Na évité, là, nous avons un bangote. Parce que, awa, et les kotozaï, kosa, moi, misala, kosunga bato, pour na dossier na bango ya bangunda, motoana, akei kuna na home office nenge balobaka, batuni ye, yo zaki nani, o ngana zaki soda, o bona boye. Obomaki bato. Habité, comme Wangana. Si après, avec on dit oui, Obomaki, Congolais, na Bitumboana, na Bomaki Bat. Mais il fallait le dire. Allez, signer. PCS statut. Ayakape, na bureau na biso, on a vu statut, tala batuninga, yewana azako biso. Makawaningo wana. Évidemment, dans la vente, Nazako yoka ekak. Parce que Zaki, ben charity, mon co yaba Swahiliphone. Bon, moi j'étais là comme coordonnateur. Bon, Zaki kaba misa na biso yakosa. Donc, Nazako mon ate, montunini, oyako yako sauver biso. Yango wana na ABC, ma komi moko na komela ki na Facebook. Là, comme la jeunesse, il faut maintenant apprendre à tuer. Babomi yo obomi bango. Babomi yo obomi. Bolanda, la loi d'Italion. Œil pour œil, dent pour dent. Makamasi yako lubaka, oh, ce pays, quel ce pays? Hein? Surtout, ça. Et ça pour l'intérêt mindele. D'ailleurs, pour nous décolloquer tout coloba, on a proposé quand même que autant, soit va créer une autre organisation, ou qu'on a payé nous sous que les Nations Unies, bisoto que dans la soutien, Union africaine pour tout oui. Balage na balage. Alors, on a comme on a un politique na biso, à part pour nous honorer, nous avons affiché soutien directement. Est-ce que mon bango, ni Fayoulou, ni Banani, on a balobiango, ni Félix, Moutaye pour le baquet, les Banyamounas sont nos frères. Dès que tu dis aux frères Nabatu, Oya Kasiko, Obomaka Bandeko Naona. Na lupangu na ndako pa parana bino. Alors donc bato yo nyonso tout ça komona o ba politicien nyonso mama kati o ba kendeki wapi na Genval o ba kendeki na Île de Gorée to tsheba ngo mutima na magote. Pourquoi? C'est pourquoi ngai à partir ya lelo soki na kokoma na kobandaka kokoma la jeunesse congolaise. Pour Bangonde, peut-être moi qu'on a Bango, quand on a tombé dans ma commune, que Bango, plus tard, Bango, ça a quelque chose. Voilà. Donc voilà, maman Cathy n'a jamais sur le mal. Merci. Ngai nakanisi sikoyo soki na osala vidéo ezala bakombo musu na bando tangango par rapport na bamisana na bango ko citer penza batu wana boy
moni parce que bato wana bayebi force oyo eza na diaspora et que na diaspora il faut ezalaka na bato bayokanaka malamu te parce que bayebi que ata ndenge Mali ndenge peuple bimi ndenge eza boye soki okoti mpenza na kati okende kobimisa masolo okende kokuta diaspora na bango ejue rôle mingi. D'ailleurs moto oyo akomi mokonzi epai na bango asadresse mpe na diaspora alobi mpo toconstruit armée na biso tozwa armée moko makasi tosomba bibundeli tosomba babiloko boye bosala cotisation partout bozali. Ayebi ntina lance yango moni ayebi ntina lance yango eza na eloko moko ezalaki mpe na monaki yango esekise nga moke mais quelque part eza quand même eza kojue eloko moko boye asukisaki maloba na ye na ingeta na kasi me biso mo mpe ntango mosusu mpe biso mpe bakongole yango tozobunda eloko oyo biso mo tokoma oloba ngo na komba na ingeta na kasi msu tokomprendre nango mpe malamu te ye leka alobi makambo ya makasi alobeli mpe diaspora na bango alobi boye asuki na ingeta alobi yango ndenge wana na Mali yango nalobi ke sekise nga moke me nakotaki nalobaki ke quelque part bamouvement oyo biso tosali na diaspora babiloko boye esali neti epesi mpe na bato ebele ya bamouvement africain mingi mpe balanda oyo bakongolais bakosala na esika toza kosuka ezali ke tozokoma na suka makambo na biso te parce que okoko ndima te biloko ezoleka na mboka na biso na façon oyo eyebani na façon oyo souffrance ezali mais okomona kaka rwanda ekotaka mikolo nyonso na mboka okomona mpe kaka église ya génocidaire oyo roberwa bato baoki esambela kuna okikuta bana ya Congo okokuta bango nyonso bakotambela okokuta même génocidaire oyo aza na prison Cameroun parce que il fait partie ya bagénocidaire bato baokende babi tosambela mpo na ye abima tosambela parce que abi tosambela biso bakongolais mitu na biso tutya yango wapi naye komona biloko oyo o bakongolais bazalaka mayele bakongolais bazalaka mayele eske ya solo oyo tokosala yango bata mayele basalaka oyo ezoleka na biso yango na biloko ya bata mayele ou alors mayele yango eshuka nde na livre ke mayele ya moto azala wana aza moto abwania bazanga nde bwania ya kolinga mboka no mpo oluka kodefendre mboka no tala makambo ezoleka na mboka na biso eza na baresponsabilité minene epai ya biso bana mboka ngai bapapa na nga naoyebisa bino eloko moko nazaka révolte na eloko moko boye révolte na nga ezali ke mboka na biso peuple azala jamais éduqué peuple azaka azwa éducation moko te oyo akobatela mboka ne éducation ayeba kodefendre mboka ne mais alors que mboka yango ezala convoité banda kala sona mekolanda kaka le 4 avril discours ya Mobutu mais yango tokovivre babiloko oyo otokovivre lelo okobimisa na discours ya Mobutu na ONU okobimisa yango na lettre ya Lumumba eza babiloko eza ya kala mais pourquoi biloko wane wana te esala ke peuple wana pe eza peuple moko préparé na combat moni pourquoi eza peuple moko préparé na combat te moni parce que soki neti na Israël okuti bamakambo basalaka baprépara peuple na bango na combat soki lelo na Palestine ndenge bazali na bamakambo ya baterre na bango okuta bapalestinien baza préparé majoritairement na combat mais ozokende pai na biso na discours yango so eyebana na population wana population yango jamais a préparé na combat mama kati tema nanu bolimbisi tema nanu muke wana omoni tanko ba étudiant babanda kosala mobulu na Congo
président Mobutu akamataka bamususu atinda bango na kibomango bamususu bakanga bango na nini bakoma kosalisa bango mosala ya kisoda. Oh, mais baétudiant bakomaki bamususu basoda bakanisi ke lokola aza étudiant bazaka bato ya bongo, mais physiquement baétudiant bakomaki fort. Naza koregrete kaka o naza koexprime kaka eza regret. Pourquoi Mobutu a continué qui nini yango te que chaque session avant étudiant côté à l'université côté na mulongo nde yango wana bamboka mosusu ba Israël ozotanga yango na banani mosusu ba grec ba turc onga na tango na bandaki na ba kosama msala ya ambassade kuna bakouta Congo baye na Grèce pour okoka soit une administration continue moi me dit tout ça il faut on a que ça certificat moi soit vous avez qui réformer, c'est-à-dire que vous allez soda donc okoka que vous allez en beauté soit on a qui c'est que au salaire service non militaire partout au Kenya aux communautés respect dès le koana na chango pe na mutu na makanisi ngapi te to kwa kosala biloko ya ndenge wana na mokolo oyo ke soki nzambe asungi biso tosikoli mboka. En tout cas biloko wana ekozala pe na programme ya gouvernement oyo bagouvernement oyo ya biso. Quand je dis gouvernement ya biso barésistant po yango de kopesa éveil tala par exemple moi éveil moke Mzee Laurent Désiré Kabila a kopesa bato bango moko baza koya na stade kokende kosanrole bango lero wana bamonaki ke moto oyo ayaki aye na mwa politike moko na kote wana ya mwa bien ya kosala éveil patriotique ne jamais trahir la nation mais ndele batikelaki etambo te nazopesa ka exemple moko boy ndenge olobi ne jamais trahir la nation bozwi yango neti doctrine na mboka bozwi ka yango bato bakofilosophe batamba droit bakomi mpo na yango bato abwe bakomi ekoti bacours na baklasse ne jamais trahir le pays. Voilà. Bato nyonso bakoteli yango éducation badéveloppe yango sur baplan nyonso sociologique philosophique psychologique et tout bacours epesami basociation ale osalaka batéâtre bodéveloppe yango epa na bino peuple wana kozala éduqué peuple wana aza peuple oyo okozala neti mondele moko mokomosu na mboka ne moto mondo moko aza otambola azoli etabe ondele wana otaleka na maele ti moto mondo asisi kolia kaka moto mondo nanga akometaki ere poubele biso nyonso ekota biso na bareflexe fo poubele abwakaki kaka boye koko wana azwi epa na ye abilokota awa te ozomona ozomona eloko esalemi eza euti na éducation moko ya peuple ne jamais trahir le pays pourquoi ekoza philosophie ya mboka te ozomona. Par exemple, ceux qui parlent américain, balobi toujours grand, toujours plus haut. Américain cause en acete. Bilo kwa na ba enseignant ekota bana na mutu. Moi na Américain taza ya moke ya lobi fonga na longa. Bomona ba ona ba Jeux olympiques. Bomona na blonde ba se bataka do yefa longa couleur ya Amérique. Ba lata drapeau neti likambo. Mais éducation ya peuple yangwana devant un pays oyo eza convoité pays oyo batu nyonso bakoka nango na mabe pays ndenge wana il faut former peuple na ye il faut eza na armée moko eza na budget moko bokokamwa armée ya makasi babiloko makasi peuple moko aza bien éduqué tala Hugo Chavez asalaki yango na Venezuela Mama kati bolimbisi ozotanga ba Hugo Chavez ozotanga ba américain mais c'est parce que au départ ba oyo bazokamba bango c'est-à-dire ba Hugo Chavez na mutu na ye ayebi que mon pays d'abord
Yo ko bisanga ba danseur net ba failli du ba Congo ya bango d'abord. Yo ko bisanga ba nani Félix Chilombo. Ayebi ke Congo ezaye. Yo ko bisanga makila to nani politicien ni ayebi ke le Congo d'abord. Le peuple est à l'image de ses dirigeants. Le peuple a les dirigeants qu'il mérite. Là, tu vas le bakango va constater. Moutou, c'est-à-dire l'élite, est sclérosée. Bon, on dit, Yosani, et Kobeba, maman. Na Congo, wana, un éclair de. Vous petit exemple, mon compatant, Laurent Désiré Kabila. Vous comprenez que le pays est en danger tant où il est insufflé. Force soit que le peuple va lutter contre l'invasion. Le peuple Salakini, Alandaki. Nous n'avons pas l'élite. Il faut attendre pour éduquer le peuple à Lingamboka. Il faut abandonner Komko. Onyonga ba oyo balinga bazoko boya mboka. C'est-à-dire l'élite. Il y a mindonoté, les apportants la défaité. Et ce qui bat tout balelo bazoko linga papa ngwanda. C'est pas parce qu'il est beau, c'est pas parce qu'il parle bien, c'est parce que na maloba nae, na comportement nae, ils ont transpiré l'amour du pays et l'amour du prochain, c'est-à-dire l'amour de Congo. C'est pour cela que bato landaye. En tout cas, na landaka e mingi pona a démontrer na ba modèle nyonso ke alinginga alingi pe mboka nanga Congo. Tant que tu peux comprendre que ce sont les élites. Parce que le lot, nous avons l'exemple à Nani. Nous avons l'exemple à Nani. Politicien, danseur. Politicien, danseur. Tant que nous Kabila, soi-disant Kabila, Aza Congolais, failli le retour pour le Baksa, Kaza Congolais. Vous pouvez vous dire la mutuelle à ma fille. Mabamba qui mabanga te pona nini devant bloc anengwana. Parce que peuple conscient, ah yebi ke loko eza vrai te yo ke koloba na kando ba Rwandais bazo boma ba Congolais. Bo bamba mutango mabanga. Bo souligner eloko moko awa eza vraiment très important. Lelo makambo yo ya soutien oyo to sengi kolemba te faut chaque jour to lo bango pona Mukwege. Est-ce que Fayulu alobi yango? Est-ce que oyo nani muzito alobi yango? Mais siko to kundola. Pourquoi baboyi koloba soutien na Mukwege? Pourquoi? Parce que ba omemangambo ba mentor na bango. Oh Chilombo alobi pa na ye amoni que papa ngwanda sa alobi amoni que silence esembe pa na bango eza complice. Oh sikoyo fo ba luka ba assurer sécurité à Mukwege. Mais banani ba ko assurer ye Chilombo ba assurer kande sécurité na ye o mukoba linga ko abattre e ba battre ye sikoyo yo mutu sécurité no yusko ke ça la sécurité Mukwege nini. Alors, pas qu'il y a pour sécuriser sa batte. Vous avez l'insécurité. Vous avez l'insécurité pour assurer la sécurité à Moutoudengue. Voilà, il y a l'insécurité. Hein? Mouzito maman n'a pas Sabino Lelo. Mais Mouzito a vendu les Kivu. Ce qui m'a bakate, combo ya Mouzito ba pesaye boulongo moto à Kivu. Pourquoi? Qui a signé des grands contrats au EPSA, permission à Makambe Belé na Congo, pour exploiter le gaz vanille. C'est pas Mouzito, n'est-ce pas Mouzito? A expliqué Pichon dans nos combos na boulon au monte utapi. Botou na bato nyoso ya Kivu. Bakoyeb Sabino, Oyo Mouzito Sala, il a vendu les Kivu au Rwandais, c'est Mouzito. Akouanga na ba dossier zali Oyo, ajoute au Kobimisabo. Makenda Kivu ango. Mais à quel point ça sert la crime nae?
Mais babambake mabanga te pona nini? Pourquoi bazo supporter bango ba pesa ikombo na ba ebi on même pourquoi bazo yamba e? Ndeko lokobot soko sana ba dossier ndenge wana. Non, tozo ça l'émission penza lelo to sanka na ndenga masolo na ndenga poeme na ndenge penza masolo asama nzete penza Fayulu alobi Kanambe aza congolais bino boyebi ka congolais te boyebi ke aza responsable ba fausse commune aboma partout mais Fayulu na la alobi bo bambie mabanga te pona nini omoni eloko na yena loba na nani na Nikolokobot soko za dossier wana bulongo moto soko kolinga kopesa ngango bomatisa mingongo soki oza na dossier wana bulongo moto soko kolinga na komango na tiango na Facebook na ngai parce que na tina koma makambo ebele décret 009 par 12 du 24 avril 2009 Muzitu ateka ba compagnie nyonso tout ba entreprise nyonso tout là ba kaka par exemple Régie des eaux ateka la ba sénégalais o ba zakuna na kati Jeannette aza na kati ya masolo wana SNEL bateka RVA bateka biloko nyonso okimo oya or bateka alors bato wana bakaka koyebisa biso nini yango wana kutelo ba noko na ngai chuke akomi kotanga bango sikasika boye bango nyonso akomi kofustige bango malgré le fait que na moment moko bazali neti lokwa masolo na bango siko masolo esili donc biloko wana il faut tolobela yango lelo oyo boye tuberwa batunaki question na Jeune Afrique je pense. Bien me dire mon kaka, c'est ma mendele wana. Bon, vous faites les élections, mais de Kabila. Oh, mais Kabila, c'est un Congolais, il va rester dans son pays. Hey! Ma parole est lourde de conséquences. Na exagère, na landaka, na landaka, Fayulu lera lobango aza Congolais otika na pays na landaka. Alors, Muzitu, aza kosala ndenge wana pour na koluka entre guillemets ko se blanchir bamona kaye ye batambolaka na Martin Fayulu ye bona nyonso wana nani aza kofutela bango babiloko wana nani aza kofuta ko ezali George Soros aza soutenir banaki aza soutenir barwandais donc nous n'avons plus ni le temps ya ko oui tokolobela yango parce que il faut te dénoncer yango pour la jeunesse balanda ke nga na vandi siko nsima biro na ngai na bato komela monsieur tel bolabo jamais na komela bango te lelo boye tango bato basali bato na lae mpona procès Jean-Pierre Bemba bakotika lelo bato nyonso surtout bazalaki focalisé na likambo wana tango mpe abimi na prison alobi na ye ote ya koloba akoki koloba te il faut garder silence mais il n'a pas gardé silence pendant beaucoup de temps 4 jours après baye kotuna ye o yo komona ndenge nini Kagame baza kokota na nini aza kokota na mboka na bino kuna bona boye oui c'est son droit aza kokota na mboka na biso parce que bato oyo batungisaka ye kuna bautaka epai ya biso na Kongo vraiment otomona babiloko ya ndenge wana ezalaki biloko oyo biso tokokai kosala yango baémission epuis ntango akei kotushe lisusu eloko moko oyo akende kolobaki o Uganda n'a jamais pillé le Congo ide yango wana kulutu honore mwande batelemeli ye 2 piliers ya bamotivation ya bajuge etelemelaka nini Uganda balobi 1 nini occupation na ba nini activité illégale et puis 2 pillage de matière première donc yango wana
na beaucoup c'est comme wakati bon tokolobaka parce que bango de bazo occuper actualité poto éclairer batou na ba situation kolobaka non bato oyo tokoki kozala bango nini te bazali bato moko oyo tokotiela esi motema te bino jeunesse bosala ndenge bino bokoki kosala entre bino koyekola parce que biso lokwa toza nanu na bakangi biso awa na diaspora moye toya kuna eza te ntango tokoya tokotiela bino baprogramme moko malamu éducation civique ne jamais trahi le Congo vraiment kati na zone sud moko nakanisi okomona par exemple nga makambo oyo ya mboka eza koénerve mpenza mingi so ozolanda yango na ntango ndeko wana na Facebook na ntango alobaki problème occupation problème politique eloni yanga alatisa bato eloko alingi alatisa bato ezali ke problème mboka na biso eza nde na crise politique ozomona sikoyo tellement na diaspora bato bebele bakomi éveillé c'est pourquoi batop na bango le baye na bloka fédéral bala moko loba eloko alingi alatisa bato et comme c'est un problème politique dialogue na dialogue kasi posa na crise politique justement parce que mpo na ye nani na ye comment on dit syllogisme ne ezali toza na problème politique or tout problème politique et se résolvaka kaka na dialogue donc tokende na dialogue ozomona batop wana baza na diaspora baye na problème ya fédéralisme bakutani na mur bazwa na problème ya dialogue baza kolinga kocontourne yango parce que biloko wana ezosimba bien te na diaspora omoni e okokuta eza na bachroniqueur mosusu baza na baradio wana ngai soki omekolanda baradio wana eza kosala kokumisaka bafayulu bamozito nayebi ke nsima nango baza basalarie bafayulu na bamozito basalarie na bango parce que okocomprendre te bétise yango ezomona na liboso no mais yo ozokumisa moto wana fayulu afandi na poto na mozito baolia bafrite bazolia na bango bafandi na bango ti bayebi kaka kuna baosala biso misala ele oyo tokende population ebimi boye ale bakumisi biso boye donc ekomi kaka donc système ya tatu Tshisekedi yango wana biso bayi tocomprendre yango toyebisa bandeko na biso nyonso na mboka parce que batango mpe na mboka bazolinga oyoka te kongolo koloba topesa moto chance mais yo kopesa moto chance nayebi te bazocomprendre eloko wana te mais lere yo ozopesa chance wana ya une année mais yo kokende na cimetière yo kokoma squelette yo so osili nzoto na nzala oyebi ata ndenge ovivre te ozoba nazopesa chance topesa chance mais yo ozopesa chance mais yo ozokufa nayebi te so bato baza kocomprendre kopesa chance ao ndenge nini oyo ekoti epa bacongolais non totala ye nanu bokotala nani bakoyebisa population bapoliticien nyonso wana baza ya bino te baza ya bino te baza basalarie ya baoccupant bapoliticien wana okomona bato mosusu baza ya mayele bazoya bazosangana ono tifo dialogue na moto akosupervise yango ezali Macron oyo alobi mabele na bino mosusu kuna bopesa yango Rwanda mais oyo eza maladi te na mutu batango badocteur et puis bato mosusu bakomisa bango basaka mayele motu asaka mayele baye na schéma ya dialogue na supervision ya Macron aza mobomi voilà Macron qui ne connaît même ayebi eloko moko te na mboka na ye moko baza hein voilà
Oyemo en tout cas soko tali babiloko nyonso olobi qu'est-ce qui se passe na mitu ya bana ya Congo. Mitu na bango eza ndenge nini. Yango wana ngai nakota na thèse oyo papa Lokobota alobaka chaque fois que oyo alobaka ya bonyama wana. Parce que nyama mbwa depuis azala mbwa ti lelo a changé un comportement te. A changé te to bomaki ka na même formule. So bomé comme on a Kagame tactique na ye ba stratégie na ye oyo azosalela Congo mabe a changé kane yango te. Et mingi resusaka nango pe kaka. Parce que ça na ba top de l'intérieur ba osala boye et bozana moto obalobaka eza chance te mais c'est une grâce pour le Congo ya kozwa papa ngwana ndinga za wana. Papa ngwana na âge ne wana oazwa kobundana akoti na mboka inaba akende ye moka loba na kena fandisela bino ya za moto akofandisela biso na transition wana. Azoluka nini? Hein? Donc eza mawa mingi na ba misalo salame tokolemba pete parce que ndenge to telema boye to kozongaka pesima te ndenge to telema boye tozaka kokoba tozoke liboso bokomona na présidence un mois ba vide budget ya 17 millions. Oh là là. Wana pe kaka eza kaka ba o balobaki soki ba commission nini ba rétro commission yango wana pe kaka 17 millions ane ke kaka ba rétro commission ata bayibaka et puis baye ko distraire bato na babiloko moko ezole kaka il faut bato bayebake na bitumba na biso il y a trop ya ba distraction so ba mekomo eloko boye ministre moko aketi ya bino mutakala ne na réseaux sociaux po bino so boko molobela makamba mutakala boyeba ba dossier minene o mukwega lobi kuna be pa mukwega afandisi et frapper papa ngwanda ya soutenir ye kuna ba mindi kotela bino nini mwasi moko akofinga so mwasa chilombo. Allez bato balandi yango nzoka nde eza na dossier monene o etremblisse tuti pa o eza kuna. Allez siko bato bazolandaka ba théâtre moko kuna ezoya pe akuna olobi dialobi ya kobeta place o ane o kuna boye mais dossier ya monene fandi wana ke bato bazosala ba pétition bato bakosala boye mais bato bongo na bango ezwa kolinga ko rejoindre réalité te. Mutu neti oyo babengi Yuma. Est-ce que Yuma akosala eloko ni na mboka na biso kozala ya bien? Soki ezala ba muyibo azoyibaka ya munene parce que na simane azana mokongo ya compte ya Chilombo ya Dan Gretler ya Kagame ya Janet mais c'est Yuma nalandaki awa ndeko moko aloba na ngai awa intellectuel père professeur pa université abengi nga to solo abia mama kati omoni makambo ebandi ko changer penza okomona justice penza ebandi ko fonctionner donc ba élément l'état des droits nalobi papa nanga même na niveau na yo nalobi état des droits bando kota na mboka na bino seconde bino nde boko saka ba la mutakomona na maele no otanga classe alobi oyo lobi za vrai papa nanga nalobi esika mafia ezali état des droits ezalaka nabisa bino ezaki oui bolimbisi mama nanga vraiment olobi likambo moko mais osilisi mpenza te nalingi nabakisa nini est-ce que oyebi logique oyo ezoko sous-tendre pouvoir ya Félix eza dicité. Nous t'avons donné le pouvoir, nous t'avons donné le poste. Yiba ndenge olingi tikela biso pouvoir. Alors kokama teke 17 millions kokama teke 17 millions ekeli mois na compte la présidence en un mois en juillet déjà eli mois. Non. C'est la logique qui sous-tend
ndani wana régime wana yiba ndenge olingi mais ko toucher na ba intérêt na biso te ba intérêt na biso ya nini to boma mboka wana to sala na ba congolais o tolingi to piller Congo na biso na ba Rwandais yo ko lo barrière depuis quand oyokata Félix alobi atako na congolais babomina. Je me demande président ndenge nini alobaka jamais alors que la population na ye bazo kufa na Ituri azo koloba rien. Il s'appelle président de la République de surcroît garant de la nation. Il n'est garant de la nation que de nom. Boka manabinote mbongo nezobunga ekobunga ebele. Ekobunga ebele. Pour ayer et va penser c'est ce que tu sais koyiba. Tout ce qu'il peut faire koyiba. Il ne peut plus rien faire. Merci maman, la tique malbara merci. Ozolanda ba essaye ba soi-disant mataliba bazosala liboso bazwi liste moko babimisi kanamba na 500 milliards ba mozito bana ba 15 milliards bakanisaki eloko wana ekoeklabuse basilisi wana baye na essaye mosusu ya carte citoyen bomoni te carte identité moko eza baessaye parce que biloko wana bakunde congolais penza azali wana na pasi ne na souffrance na ye eloko azoluka eza carte identité oza sûr mama wana azosouffrir wana eloko azoluka eza essaye parce que projet yango wana akomisi bato wana barwandais amoni ke esimbi te sikoyo fo osala yango bakarte oyo nyonso bazokota na mboka ale babwaki essaye wana zomona ekosimba nde nini parce que na ye moko rwandais wana le rubero aloba aza congolais moko ayebaka okosa parce que yo kolanda azoloba te talaka expression faciale na ye okomonaka ye moko ayebika azokosa yo lobi okomisi bango bacongolais ke baza bafrère na biso mais bango moko bayebi ke baa bacongolais te lelo bademontre yango mukwege aplaide mpo babomi bacongolais bango bake baboma mukwege balakisi yango ke baa bacongolais te sikoyo tilo devant wana tilomba oloba sikoyo nini esukisi ye voilà mboka na biso mpona koloba ke tokokoloba mpe bayiba mikolo nyonso mais oyo ya biso ezali kaka d'abord tolibere mboka parce que so tolibere mboka wana totelemisi nyonso wana nyonso esuki omoni e wana bato bakomona ekosalema mokolo ka peuple akotelema na mboka wana ndenge bato bakanisaka ke o bitumba moko ekosama na Kinshasa babosana mutu ayebi ke jamais tumbo basali na Kinshasa jamais bakolonga nango tumba na kati ya Kinshasa jamais rwandais akolongaka devant peuple wana eloko ekosama epa na bango nini ekozala eloko ya biso esali tokima psychologie bazalaka nango wana ezalaka ke soki eningani parce que babundaka soki oyebi ke bokoko résister baza kokotisa basoda ebele na Congo mais par rapport na 80 millions oso batelemi mais yo moko en avance boyebi ke bokokolonga te baka na psychologie ya mokolo ekoninga na bango nyonso bazokima ndenge esamaka le Laurent Kabila atangaka komba motu te atangaka babizima karate bakubewa te alobi kaka barwandais aza rwanda bima atangaka komba motu te e mokwelandi oyo nyonso bazalaki na baresponsabilité nani atikalaka nani donc biso bana ya Congo eloko eza wana bazobanga biso mpe tozobanga bango alors ke mboka eza ya biso pourquoi tobangaka bango bandeko na biso ya Grand Kivu balobaka toujours ke so bitumbu eza koperdure eza po bino koto ya bakinshasa babazai babandu Equateur nyonso boyebi bato wana te biso toyebi bango baza bapere e bango mo mpe barwanda yango bakamwaka ke ndenge babangaka biso donc na congolais mpe toza kobanga toza koyeba te mais tala c'est la vérité na bango te opesa loi et c'est la vérité
Et c'est la vérité, maman. C'est la vérité. Rwanda, mon colonie, n'a dominé mon tout. N'a dominé dans Ouganda, parce que Ouganda est. Basani na Ouganda, basani na Congo, basani na Ouganda, c'est-à-dire que oyo bazo benga ba opposant, nzokande bango nyonso, baza ba rap, ba dia kana même ratelier. Le problème na biso mama eza makasité. Eza bozoba. Bozoba banani ya élite. Bozoba ya élite. Tozo kolobango. Tango élite azola, omoni tango moko ga télévision, c'est-à-dire une élite abandi ko telema. Omoni neke tche panique. Non seulement tche panique na Rwanda, et tche panique même na Occident. Na tangi journal belge moko mais c'est pas possible. Ce qui est là qui journal ya Inde, n'a pas comprendre. Ce qui est journal ya Égypte, n'a pas comprendre. Mais journal belge va reconnaître que maintenant il faut battre la makambo autrement. Il faut communiquer la makambo autrement parce qu'il y a trop de morts. C'est-à-dire, panique côté Libango, c'est l'élite de la bicho mutueza défaillante. Il y a un autre de l'autre subir nyosoyo. Dans un exemple, moi, Ghana. Mikoleleki, tant que Macron outi Ghana, et bien, quand on a une image, le président ghanéen le bine n'a pas saqué. On a besoin d'un fonds monétaire. On a besoin de rien. On a besoin de rien. On a besoin de batika bango calme que baluka ndenge bazoko luka bango moko. Est-ce que boyebi que après wana il y a eu une rébellion qui a voulu commencer dans la Ghana. On a que les Ghanéens ont étouffé dans l'œuf parce que tous les intellectuels ont été contre. Bazo soutenir yango atamukete. Boyebi que dans le niveau Ghanéen comme il est là, ce qui rébellion c'est pour détruire le pays. Et premier à critiquer Kiango, c'est Jerry Rawlings, l'ex-président de Ghana. Et aux autres communes, quelqu'un qui fut président à Tambola Makolo, a réglementé circulation, parce que circulation, Moutoumora Kocha, Mouboulou, a bloqué Bazela, et à tel monsieur à Baba verbalisé. Nani na Congo ko sa ndengwana. Quelle est cette élite pour se permettre ndengwana? Jamais. À se goinfrer. Attends, tu peux être ancien comme ça des zones au Salangote. Le problème na biso ya mowana. L'élite est défaillante. Et ceux qui toza mayele, to bada pour pousser peuple na biso. À cette désolidarité n'a pas politicien kakate mais na toute l'élite. Na toute l'élite dans son ensemble. Ba professeur, ba nini, pour se désolidariser na bango. Landa ba émission ozo le kanaba radio, dans la télévision, ya Congo, pour nous mona que l'élite est tombée si bas que on se pose la question, ceux qui faisaient la tanga classe. On se pose la question, ceux qui faisaient la tanga classe. Merci, maman. En tout cas, nayebi te soki toza suna makambo mosusu ya koloba soki ndeko mosusu aza nango parce que toépuise bapoint na biso na bamasoloka nde tobeti boye na oyo ezoleka epa nga nakanisi papa na nga Lokobot nazongi kaka na eloko nalobaki eza na problème ya éducation na ntango tozozwa mboka wana tokosala mpenza soki nane soko 2 ans musicien nyonso akobeta ya biso banzembo babolingo te d'ailleurs bamusicien mosusu esalama na Congo tokosala lokola na Irlande ntango bazambo ya oyo zamba ya bela ntango bayembaka bazamba bayembaka bamandalala bayembaka banzembo ebele oyo ebimaka na période moko boye bayembaka bolingo te tobinaka te. D'ailleurs, nalandaki émission moko musicien babenge Karma pa alobi tosi toyembi babolingo ebele nalingi susu banzembo babolingo te oyo abimisi nzembo moko baobimisa sur mama ye moi oyo mwa ndambo nango ebimaki eningisi ye moko kuta alobi
batenga na insécurité ka po na flash nzembo wana batunie na banane alobi mais ça groupe ba médecin abi groupe ba médecin pourtant biloko na lobi eza vérité abandi kopesa na ba exemple ba biloko alobi siko ba nzembo nanga nazozwa siko ka ba situation mboka yango na yembeli yango ndenge zaki ba lwambo alobi siko na changer orientation to yembeli bolingo mingi hein nzembo ne na septembre ya mama ye mo ekobima bi so na bi mama ye mo ezaka hôpital mama ye mo te bato batia na motu eza hôpital nyonso ya na mboka na biso eza na babiloko eza déplorable eza koleka yango wana na yembeli yango bato bayeba o eza koleka voilà au moins babiloko mosusu toza nango besoin batéâtre biloko nyonso il faut koéduke éducation eza te neti bato mosusu oyo omona ya mayele soki eza na juriste mo baobenge so vata soki nani kombo vata so mbata na me nazo comprendre te nalobi mais comment tata yango ondire bato bi etonga moko boye mutu oyo bayebaki ye mutu ya mayele boye akomi mpe na bozoba yo koloba mbata ozokende mosika oyo ya biso moko elika mbokolo nakanisi ndeko Lokoboti oyoka makambo na ye na Paris kuna bato mosusu bazokumisa ye oui vrai professeur mais ntango batunaki ba question omoni ndenge akomi yo moto ozalaki na sommité okomi koya kolatela bato batriko ya FCC alobe aboteli bino atikeli bino bakadu bana oyo aboti biloko atikeli mboka na biso ko biloko oyo atikeli biso depression na mboka ezali eza bana oyo aboti ozomona mutu ezosala donc voilà na mboka na biso toza na problème mingi ya éducation problème ya mentalité mpona komona ke na ntango tozokota na mboka tomona mosala monene oyo tokozala nango bapapa na ngai nalobela bino eloko moko moke na bato bazwa kolanda émission pourquoi na diaspora bato ebele e baza bato ebele c'est comme si na opesa mino exemple moko boye lelo yo le omoni papa ngwana ndenge aza wana eloni bato baobange pa papa ngwana bazokanisa ke na balogike na ye na ntango tookota na mboka bango esika baza kolinga bazala so baministre so bapg so banani bakozwa place wana te baintérêt personnel na bango ekosimba te voilà na logique na bango yango wana baza kotala plus eloko eza plus na motu na bango eza baintérêt personnel est-ce que ngai na kozala ndenge nini soki papa oyo azwi akomi place wana alibere mboko lelo aza place wana ekozala ndenge nini voilà eloko nakanisi nakasi eloko na oloba papa Lokoboti ayebi quand même yango nazoke na problème moko éducation biso ndenge totanga ba classe na primaire na secondaire tokesa ba étude à likolo ba forma biso kaka pona okende kosala musala nasali ba classe boye na sisi na keka na emploi wana monde francophone na Afrique mais soko landi ba monde anglophone ba forma bango pona ba babenga oni po baza ba entrepreneur c'est-à-dire ceux qui mutu asilisi aza na formation moko ya création d'emploi et biso na mental na biso toza na biloko ya ba création d'emploi te et pas la biso eza na 6 classe na kelu comme ça la nazosala yango eza na diaspora yo za na diaspora ozwi ba mayele ebele bamusu bazwa na nzela classe bamusu bazwa côté ya expérience na ba manufacture nga na vivana congolais moko na Charlotte akeka kosomba po asalaki na ABM na manufacture ya ABM azwi ka ba pareil azui asangisi a monta vraiment ordinateur otozo sale yango voilà l'intelligence voilà oyo pragmatique
lelo yo toza na bamboko tozomona ba création d'emploi mutako somba camion a créer ba société moko boye et sokolaka ba bureau hein ba cleaning wana ça dit biloko ebele toyekoli bamosusu mpe batangi baklasi bamosusu na nde bona bamanufacture na babiloko ebele pourquoi te topense ke na ntango tolibere mboka na kozala créateur d'emploi eloko eza koboma biso tomona toza baministre biso nyonso tomona boye mabele wana mabele ya mboka biso eza fertile mpo na nini moto abongisa te ke lobi asala ferme azala fermier pourquoi pas pourquoi tozali borné kaka ngai ministre ngai boye pourquoi kozala créateur d'emploi te ke lobi tokoti na mboka okoti osombi camion na yo lobi bon ngai naza ko engager bato pona kokombolaka ba bureau na ville nga naza ko nasali société na nga po ekombolaka libanda ya boye pourquoi te tozala ba créateur d'emploi esika mosusu mpe ezoboma biso yango wana lobi nozala nani soki tokei awa to soutenir papa ngwanda tokei nazomona esika na ko s'en sortir te na vie na ba logique na ye et okomona peta mususu na bato pe baza pe pembeni pe ya papa ngwanda wana okakoko azaka na pareko o azaka boye akolota pe pa na ye kozala ministre akolota pe pa na ye kozala PDG eloko ekosalema nango te pourquoi tokoki olota te tozala ba créateur d'emploi okoremarke mingi ezaka ba monde anglophone mpona nini président ya Ghana lelo omone te ke asali mwa poulailler moko boye ya ye aza vivre mais parce qu'ils ont un problème d'éducation n'habitez pas papa nanga sobo d'accord nanga te éducation ana na monde francophone éducation ana eza penza mabe makasi tozaka ba créateur d'emploi te pourquoi voilà donc eloko yo nakotika yango te naza mokomsu na obongisa penza masolo yango totalaka babiloko ezosala biso na diaspora awa tozokoka kozala diaspora moko évolue te diaspora moko oyo deva likama oyo eza na mboka na baliberté oyo toza yango na bamboka oyo toza kolalisa pongi ke bandeko na biso basilaka bakufaka butu moi na mboka c'est pas possible. C'est pas possible. Et pourtant, toza batu moko, toza na force moko ya makasi, oyo bango bazobanga biso so baza ko sombaka batu na bakati na biso parce que baza ko banga biso. Mais voilà, yo bazobanga yo pozobanga batu wana, mais siko tokosuka wapi? Papa na nga na epa na bino commentaire et puis maloba osuk ces émission na biso na mokomo lelo. Papa lokobot na ebite sokoza wana. Mama Kati pona kosukisa na kozonge na likambo moko oyo na uti koloba sia sikoyo. Omoni que lelo ba Congolais oyo batiolaka biso oyo batiolaka papa Ngwanda en particulier. Lelo ba komi kopesa kaka raison na makambo nyonso. Oyebi lisolo oyo ya ba investisseur allemand oyo ba taliban ba tie biso makelele mikolo oyo nyonso tokopema te bazwi 50 milliards et l'équipe ezongi boye. C'est une vaste blague oyo na koloba no mama efingisi Congo lokola nano efingisa Congo mokili moko boye te ba escroc moko boye ba ekota la président soit disant que ba eko investir alors que escroc wana escroca déjà Congo 15 millions de dollars. Au moins, esika nazo kolobake Félix azali kama na lobaka ngona ebandeli bamule leki na lobike oyo tokomona na tata wana nanu tomoni te. Félix est un imbécile patenté. Ba escroc moko ba ye ti ba koti na présidence et na kolobano ba koti na présidence ba fuyaki bango te. Ba koti na présidence ba kutali na directeur à cabinet au tient ba disposition protocolaire nyonso pour na accueillir ba escroc oyo likambo ya
ya barrage ya Luena mutu ayiba mbongo wana tata oyo amemi délégation ya allemand. Comment un pays sérieux avec des services de sécurité de sûreté ya sérieux bakoko déceler mutu ndenge wana te? Comment maman? Et c'est une énième fois likambo ndenge wana esalami na président sa Félix. Ozomona te ke komi grave. Ozomona te ke donc azongisi biso na niveau moyenâgeux. Te maman, tout ça la makasi. Tata wana sa mandaté, pardon. Pardon. Na tangi yango na journal marocain. Ah bon? Soni. Na kanisaki ke ba marocain baza jaloux na biso tozwi 50 milliards nzokande bazoka biso mawa pona bolole komi oya biso komi na niveau ezangi ndeko pasi na motema. Bongo congolais bozomona batu neti bataliba bazoko crier tongo midi pourquoi Félix a vu 50 millions. Boyebi pe keza lokuta ndeko na bino Fabien alobi yango, Kerwin alobi yango, ba journée belé ya Europe ekomi yango. Mais bazo continuer ka kondima. Te mama. Mesure sanitaire à monene otokosa na Congo kaka. Il est petit fait kufa. Il fait kufa. Tant que il est petit kufa te Congo ko progresser te. Bilobananga suka yango wana. Merci maman. Merci papa Mbelo. Merci bandeko nyonso balanda ki émission na biso na poko alelo. Neto kutani dimanche prochain, même antenne, même radio. Oui, merci. Merci maman Kaki. Moni makambo yo loba mwa makasi. Oui, omoni makambo toza koloba. Makambo oyo ya Félix na bandeko na bataliban. Oh, ba désarmer Kingakati. Oh, basali boy. Oyebi moko nga tuna kabine. Est-ce que ba envoûter batu ou bien ba petit bango nini na yebite. Alors, ndenga na kozaki koloba liboso na ekozongela mwani gawa awa makambo oyo ya ba réunion bokuto ba tuti baza kosala na Kinshasa na ba Rubero na ba Jeannette. Et puis na bosa kotaka kombo ya mwana mwasi moko Mami Rugwiza. Mami Rugwiza azali leki ya mwasi ya oto zobenga alias Joseph Kabila. Leki ya mwasi na ye penza oyo abalaka ye oyo baza na ye famille. Ba nani oyo ba Olivier Lembe. Mwasi ni wana ya tuti. Ya tuti. Donc réunion wana basali yango kuna po bakopesa rapport na bajamu nyapenda tuti oyo bakoya kosala réunion na Bruxelles po bakoya kuna. Alors donc eza eloko moko tolobela mpe diaspora oyo ya Bruxelles bakende kuna koempêche bango basala eloko wana te soki kopanza soki makila ekotanga etanga. Et puis en plus de ça, bon, diaspora baluka pe place ba place eloko wana eko se tenir. Si eza natindeli yo na ba nini na messenger okomona ngo wana. OK. Adresse ezali bango babombi te Papa limbisanga na pesa adresse na rue Froissart okiti na métro place Schumann. Dans la rue Froissart. Okiti na métro place Schumann. Merci. Donc voilà. eloko wana batuti baza kosala mpona komaintenir occupation yango wana mama Kati nga na kotika bango te. Ngai chaque fois soki nazwi likambo na kokoma lokola bango moko bakomi
kolinga kwa ko otia flash na ba Facebook baninga ba flash sina babe kombi masombo bonso bamona mona eza na Facebook soko kotika na feed na mille na ngai Robert Mbelo komona donc yango wana makati merci mingi na bandeko oyo bayoki balandi biso merci na bango nyonso tu nde tokokutana dimanche oyo koya na émission mosusu ya analyse commentaire matondo bapapa nanga bandeko balandi ya émission analyse et commentaire émission na biso esuki awa na eye nyonso tolobi mpona mokomwa lelo yango nde ekosenga biso totelema susu makasi ezongisa biso na baresponsabilité na biso toyeba ete oyo ezoleka na mboka na biso toyeba ke Nations Unies eza contre biso na ba biteni nango nyonso ba conseil de sécurité tout eza contre biso. Alors tout yeba ke kosikola mboka na ekodépendre na biso e bango nyonso bakobanga peuple congolais mukolo kaka peuple akoningana c'est fini yango wana devoir na biso ezali il faut toyebisaka bandeko na biso na mboka ba vérité il faut tosalisaka bandeko na biso bayeba parce que soki bandeko na biso bakomprenaki bayebaki mpe bakomprenaki bien que babiloko nyonso akoyamba bamozito na bafayule nyonso baza baassassin baassassin mozito moto ateka mboka na ndenge osakana te na ntango azalaki na mandat premier ministre e oke kozwa fayulu ye azala na mokongone kaka na parrain na ye Rouberoi. Alors moto aza na parrain Rouberoi oyo osala mpona kokata mboka eloko nini ekozala esika ya motu wana. Donc toza na droit ya kosalisa bandeko na biso baaccéder na vérité koyeba bamakambo oyo eza koleka na mboka et peuple na biso ayeba ke aussi longtemps que aza toujours derrière baélite wana derrière bapoliticien wana ye pasi na ye ekoyaka kaka pasi na ye ekokontinuaka kaka wana eza vraiment que bana mboka biso toana devoir monene ya monene esika bana mboka mpona yango tosalisa bango tolemba te etumba na biso tokoki olemba te e banso nde tosi tobandaki bapétition bacampagne na biso ya otouche Mukwege otouche bana ya Congo otouche Mukwege otouche biso nyonso tolemba yango te parce que mokolo biso tokoloba ke tolembi neloko wana e bokoyoka Mukwege baleki ye ozomona parce que ndenge totemi biso nso autour ya Mukwege bango nde bazana bayebi ke ata kaka nyama moko eswaki Mukwege boye eza barwandais ate elo moko Mukwege moko asaki erere elo moko eyeli eboye eza barwandais bayebi ke nde bazana eloko wana etie bango deja na position mabe na biloko oyo balakisaki. Donc to soutenir ye to soutenir Papa Ngwanda parce que Papa Ngwanda abimisela biso 7 mesures et 7 mesures wana ezali soki to appliquer yango kaka yango wana libération ya mboka soki to appliquer yango libération ya mboka et na ba oba ko comprendre cette mesure to ça la campagne nango makasi na réseaux sociaux et puis bandeko na biso na bamboka to yebisa bango 7 mesures engi koloba nini. Voilà, émission na biso esuki awa natondi Papa Lokobot natondi Papa na biso Robert Mbelo na disponibilité na bino émission eye natondi bayi banso balandaki émission eye totondi technicien Papa na biso noko etani ye mutasaki tokota la banda kuna bino ye pe mutasali yete asangisa biso na masolo eye totondi ye esika zwami vraiment ezako ya bino nengwa botuli kati émission na biso suki awa boti kala malamu bye bye.
bakamata bakongolais en otage. Ewa bato, etikala bato, Manakini, Tolongi, tout ça. Dégage! Lokolande banzinzi dega